Mibali ya mobulu. A respectaka basi ya ba makangu. Babi zuwa na basi ya makangu na mibali okondima te ke aza marie. Abi c'est quoi ça? Okoloka te seigneur. Oyo eza kindoki te, eza motema mabe. Hein? Mwasi no na bana o respectaka bango te, mwasi no opesaka ye respect te. Mais soki batuni ye, boni ba petit, ah ba petit bakoli wana mosusu kutu aza na uni, on dirait uni yango na, na primaire kutu atikala ata kokende ata na reunion mokolo moko. On dirait kutu ata universite yango ah te, oyebi ke eza pasi hein. Yango mama telema. Nalobaka yango mikolo nyonso, il faut oyeba valeur na soki oyebi komipesa valeur te. Eza faute na yo. Meme na bible tangu eh, seki mwasi apesaki mobali mbuma tangu nzambe ayaki alobaki na mwasi nini okonyata nyoka na, na makolo na yo malgre akoswa talon na yo mais mwasi oza na pouvoir ya konyata serpent wana donc toza na pouvoir ya kodomine mpe ya koregne mpe ya kosepela toza na droit wana Yango kala te faut nasala fund raising il faut na kongola mbongo il faut to kongola mbongo toluka salle tobanda osala ba conference tobanda osala ba reunion tobanda kosolola contre mibali te mais pona ba vie na biso ekomi tango ya kosepela okovandaka to obotaka bana moto amona ko eloko pamba po nini Obanda ko prier ti lelo. Kanga motema nzambe akosala mobali azokoma ka worse makambo ezokoma kaka pasi yo ozonyokwama yo ozokonda lobi nango maladi ekoti lobi nango okufi ya continue vie soki otali lelo mibali ebele bango bazosepela koleka basi Ba mama ebele bakoma kosala sacrifice pona bana naye ba mama ebele bana babomi bana na ba prison papa ayaka te mwana soki azongaki bo papa aza kuna te mwana soki ba sentaki yo moko mama potana na bana na yo soki baye kotika ba koko yo na ba koko na yo ye fo aluka mbongo na aluka musala na ye mais azobosana ke ba koko wana baza generation na bino. Mibali ebele baza ba irresponsable baza ba egoiste baza motema mabe donc bango eza ye priorite nde eza ye soki aye na ndako akuti yo olambi te olambi te ndenge nini ovandela ye kaka telefone mwasi mobimba ayebi tendresse te wana azolinga abanda kokitisa yo alingi abanda ko intimide yo mais kuna na libanda bamonelaka ye Kuna na libanda apesaka quelque chose mais pa mwasi ya ndako apesaka eloko te. Na libanda pona azomilakisa mobali malamu. Ndeko na nga, mokolo mwasi naye akobengana ye nde okoyeba mingai. Mibali ya poto ebele ba ba hypocrite, ba motema mabe. Baza na pona ko utiliser basi, to use women nde mosala na bango yango wana. Yango mama il faut oyeba komilinga, il faut otelema. Yeba komibongisa. Oyo eza omoni nga nde nafandi boyokasi nga naza na problème te. Nakoyebisa ba makambo na nga eleka na journal oyo okomituna mama na nga ofanda na ndelo obimi kitoko bongo nde parce que nao croire nde na Nzambe na mutu na mokili te. Mutu na mokili akopesa yo bolingo ya tantôt plutot. Mutu na mokili akopesa yo bolingo ya ye moko ya interet na ye moko. Mutu ya mokili akopesa yo bolingo ya lokuta. Mais mutu akolinga yo lokola Nzambe aza te. Soki oyekoli kolinga Nzambe, toza na histoire ya, eh, ya nani ya, ya Jacob, ya mwasi na ya liboso wana Lea. Lea azalaki kosala effort, eh, azobota bana, aboti oyo mpo mobali alinga ye. Mais suka nango ntango Lea akomprenaki asalaki nini? Lea ayekolaki kolinga Nzambe. Lea akomprenaki. Aureline Yolanda Okombi, Yolande Okombi, que Dieu vous benisse. Tango a comprendre que oh na banda na nga kokumisa Nzambe na linga na nga Nzambe. Biso tokoma koluka tolinga mibali koleka Nzambe. Ndeko na nga moto apesa yo esengo lokola yo moko aza te. Moto akopesa yo esengo lokola yo moko aza te. Moto akolinga pe lokola yo aza te. Hmm? Soki oyekoli komilinga ndeko na nga, omona ndenge Nzambe asala yo bikamwa. Na sante ekofungwama, na esengo ekofungwama. Lelo basi ebele bazozwa ba tension kolanda ba telephone ya mobali. Namonaki jour wana tango ayaki asololi na fille wana. Namonaki jour wana tango ayaki akotaki na retard. Namonaki jour tango ayaki voiture moko ekitisaki ye na fille yango. Namonaki kutu fille yango. Mama, kolandela nyonso wana eza mutu pasi. Oyebi mutu soki alingi yo, wana besoin olakisa ye fidelite te. Mutu soki alingi yo, wana besoin olakisa ye respect te. How to respect a woman. Mutu soki alingi yo, oza na besoin ya kotalisa ye responsabilite te. Parce que biloko wana Nzambe atia yango na mwasi. Yango omoni Nzambe azoba na mobali linga mwasi lokola Yesu alingaki eglise. Parce que package wana ya kimobali ya kolinga mwasi, ya ko respecter mwasi, ya kosalela mwasi defense eh, depense, ya ko proteger mwasi, ya kozalana mpo na mwasi, Nzambe asi atia yango kati na bango. Mais basi, mais basi nde bakoma ko se sacrifier mpo na mobali, na nkombo ya papa ya bana, na nkombo abalanga na mbongo, na nkombo towumeli na libala, na nkombo abalanga na église. Na ndeni eza devoir ne faut balo na église, eza devoir ne faut balo na famille, eza devoir faut bokende na mairie, batia ndenge wana. Mobali nde faut abala mwasi, asali devoir na ye, mais okoki kokoma esclave na ye te parce que abala yo. Non, okoki kokoma esclave te parce que bobota bana. Non, bana, Nzambe nde apesaka bana, parce que avant nyonso wana, tokende na libala, na église, na mairie, whatever, oyo bana babotama, Nzambe apesaki biso mibale mibeko. Abi: "L'homme quittera, s'attachera à sa femme, bakokoma moko." L'homme quittera, s'attachera qui? À sa femme. Mais biso lelo te. Biso basi nde tokoma koluka kos'attacher na mibali, tokoma koluka kobondela bolingo, tokoma kosomba bolingo mpo mobali azala na nga, mobali alinga nga. Yango moni basi ebele bazonyokama likolo ya biloko wana. Babi: "L'homme quittera, s'attachera sa femme, bakoma nini? Moko." Siko mobali aza na basi 4, 5, 6, mobali arespectaka yo te, mobali asalaka devoir te. Yebisanga siko, liloba na Nzambe ezosala koteni na kati ya couple na bino? Esala te, esala te. Siko na nyonso wana, soki yo oyekoli kolinga Nzambe, oyekoli kotanga liloba na Nzambe, oyekoli komilinga nanu yo moko, oyebi valeur na yo, because you have a value, oza na valeur kati na yo. Mama oyo lelo, soki yo comprendre valeur na yo, okomona makambo ya malamu ekobima kati na yo. Mobali afingaka yo, omikomisa mpe ndenge wana mpo libumu ekweya, omimonika ndenge wana mpo lelo okomi komona basi basalisi mabele, basalisi libumu, basali taille, basi ya Facebook. Amoni mpenza ke basi nde bazongenga na bafoto oyo ozalaka bien te, nde basi ya malonga. Akomi kocomparer na basi misusu. Yo mozi omikitisi, okomomona lokola basi wana nde baleki te. Mama, yo mpo oleki na ndenge Nzambe asala yo. Na Kiswahili balobaka mamba na mamba eko na ngando na ngando aza na libongo na ye. Donc mutu na mutu aza na terrain na ye. Nga mpe nde naboye na na kinana na kote na nga, kote mosusu mpe mutu mosusu aza mpe mwasi na lolenge na ye. Donc mutu na mutu aza na ndenge nde ndenge Nzambe asala ye. Siko soki yo oyebi valeur na yo, rosha rosha itowa itowa kede Félix, soki yo oyebi valeur na yo, oza na complexe na maloba mobali te, parce que bango bakotisa nanu biso complexe. Sia omosaisika, mobali akasabi yo na si nabotiso bana na nakozwa yo waci mpe nga nakozwanga. Bamisusu bakaza so mwasi afandi na ndako aza yuma, aza yuma te. Basi misusu eza respect ya famille. Emisi azotala bana na ye, bana lelo soki na bino aboma libala na ota déjà avenir ya bana na nga. Emisu bana yango mpe papa yango ndenge azalaka wana, azalaka na mwa connexion ya moke parce que eza makila na ye. Naomona peut-être soki na change mpe ekozala malamu te mpo na bana nga. Kokanisa te mwasi oyo aza yuma. Yuma azalaka te na bolingo, yuma azalaka te, zoba azalaka te. No matter how long, combien des années bozozwaka mwasi esclave, yeba un jour aochanger. Ana achangeaka losambo ntango akomprenaka, aleli mingi. Lea, ntango amoni Jacob azonégliger kaka, alingi, alingi Rebeka, achangeaka prière. Donc moto akoki mpe kochanger. Sara apesaki ye moko Agar epai Abraham, mais ntango ayaki kocomprendre makambo Abraham akomosala ye, achangeaki prière epa Nzambe, asengaki justice ya Nzambe. Donc motu mpe akoki kochanger. Kande tolobaka Nzambe nde achangeaka te, mais motu achangeaka. Yango ndeko na nga, eza important koyeba valeur na yo. Balobi ose révolte te, balobi oboma libala te, balobi nde miyeba. Moto aintimider yo te, moto amona yo eloko pamba te, mobali akitisa yo te parce que abotisa yo bana, mobali amona eloko te mpo abala yo na mbongo na famille, boza famille pauvre. Ngai amema bandeko no na poto, ngai nasalela mama no na papa no. Eza devoir no atake mobali. I don't care. Ata obengisaka bandeko na nga na village, ata osombelanga monument, etali nga te. Il faut yeba korespecter nga, il faut sala devoir no atake mobali. Basi ebelelo bakoma na culpabilité na sens ke mobali amemanga na poto, so nata ndenge asalela mama na biso, aofinga butu moi, anyokolaka yo. Mosusu anabisinga: "Mama, tovandaka 2 mois na mobali na kati ya ndongo, mobali asimbanga te." Oyebisanga mpenza soki ntango ozosala sexe na mwasi na yo te, ozo expecter mwasi akesala sexe na nani? Mwasi yo obala. Ozosala sexe na ye te deux mois na kati ya ndako, un mois na kati ya ndako osimbaka ye te, sikoyo ozo expect akesala sexe na nani? Lobi nango soki akomi odekone bobengi basi ya mabala ba ndumba? Lobi nango soki ake na Afrique kuta akuta na mutu moko abeti ye biloko ya pauvre père après bolobi basi ya poto ba ba ndumba? Non! Basi ebele bazokoma na ba niveau ya ba ki lesbienne, ba niveau ya kodekone eza negligence ya mibali na kati ya ndako. Mibali ebele baopesa basi valeur te, mibali ebele bao respecter basi te, mais ye akendaka libanda kuna aza ko enjoy hein. Ana ba makangu nde place asepela, ana ba makangu nde place aseka. Ake pe na ndako ya makangu avandi baotala pe television balie baseki na mwasi ya makangu avandi na ye, mais mwasi nde na ndako avandaka nde meme na mesa te. Mwasi nde na ndako azwaka meme te akosolola na ye te. Bayebisaka pena eza koteya malamu. Sikoyo bino mobotala no gradation ya poto. Voisin indien, voisin ganaye, voisin mundele, voisin kingani, ata soki oza ba congolais akoza pe na ngambo mosusu eza lokola Afrique te. Sikoyo na ndako ovandaka yo na bana soki owuti kayu to owuti place moko bozongi na kati ya ndako mutu sikoyo bazalaka nde na kati ya ndako akipako te alobisako te soki olobi likambo oza zoba ya mwasi bolole ya mwasi ye afingaka kaka ye azalaka libanda donc yo oza kutu na valeur te oyebisa nga sikoyo ba Ba tension ekoma na basi. Nona Matumona que Dieu vous benisse. Combien de basi bakoma na problème ya tension? Combien de basi lelo ba cancer ba makambo ebele likolo ya kovanda yo moko. Eh mosusu amona ozongisa moninga eh ye mpe azalaka monoko solo ndeko na nga moto mosusu avandaka toute la journée moto asolola na ye aza te ye ma monoko soki ezokangama epesaka solo. Yango ba mutu soso soigne ozo eh aza munoko solo te mutu asola ne aza te meme na ndaku mobali asolisaka ye te ba misusu ba meme na habitude asola na telephone te akoka nde kosola na batu te avandaka ye moko soki ake musala azongi na ye avandi soki atali eloko moko na television na lisolo ake musala donc vie na ye ekoma kaka tika kaka na vivre mpo nzambe azopesa nga bomoi mais esengo ya bomoto esengo ya kibomwasi eza te. Yango nazoyebisa mama yekola komilinga soki oza na besoin ya mobali surtout ya congolais po nga naolobela ba congolais mibali ya congolais apesa yo esengo yaya ozwa temps oza besoin mobali a change senga nzambe nzambe nde achangeaka motu mpo na gloire na ye mais soki ozoluka mobali ya congolais achange mpo na yo okosouffrir Yango ozomona na zesa pe mme bandeko na nga mosusu avant okota na libala examine place ozokota senga volonte ya nzambe mibala ya lelo eza facile te mpona ovanda na bango soki oza ba nerf solide te yaya okobeta mpenza avc atikali toza bandeko ya basi mosusu bakota na hôpital ya maboma omonaka eh, amonanaka lisusu te akota deja na hôpital motu eningana depression depression Mais mwasi kitoko azalaki na posa ya vie mais tellement kolinga mobali koluka lokola mobali azwa ye na esika ya ba ange esimba te. Yo moko yekola komilinga. Babi la charite bien ordonnee commence par soi-même. Soki yo ovandi kaka yo olelaka Nzambe sala ti okokufa mobali wana pe akontinue. Combien de mibali tozoka pe na matanga mwasi alali nde na libanda akosi akende ye mosala me alali mpo makangu ao continue ne vie parce que ozalaki na bomoi azalaki konje bongo soki okufi nde ostope vie na ye bongo soki okufi nde okama walala na ndako te 90 ya charge ya basi ya poto ba couple leta moto azwaka Mais basi bao se retrouver na bolingo te. Respect eza te. Mosusu azongisa nga mama na na mobali na nga kutu na Facebook otya ye te. Otya na Facebook nde. Kotyaka foto na nga na Facebook te. Babiloko na bino ya pampamba wana meye moko mobali azalaka na Facebook. Po ayebiki aza na basi ebele. Ayebisa deja ba makangu nde na libanda ke yo nde esimbaka esu te. Ayebisa ba makangu nde dejà ke ye na yo bozalaka dejà na kokabwana nde bozalaka bozalaka separation. Yango azomona ke ba makangu soki bamoni atie yo na Facebook ebongo nde natiaki yo soki bozalaka lisusu te. Mibali mabe mitema mabe donc on dirait ta babotama to baya na poto baya na satana nzela moko. Donc on dirait mpenza satana akita na bango ntango Nzambe azoloba malheur à la terre eh, satana akiti na colère donc malheur à la terre mibala ba congolais baye na poto avec colère ya konyokola basi. Yango kozwa bizwazwa oyo. Mpo moninga abiki, mpo esimbi, bayaka kaka kuna, nde naza boye, na souffrir mingi na bolingo, nde naza boye, na na besoin ya tendresse, mwasi nazalaki na ye, vraiment nakomi na besoin mwasi na kozongisa. On dirait bayaka na package ya malamu mpo a recevoir mpe ya malamu. Yango nalobaka heure moko mpo faut examiner. Basi nyonso baa mabe te. Ti likambo ekoma na ndenge ekomi wana libala ekufa seke mobali mpe aza na mabe na ye. Toboyi te basi ya mabe mpe bazali mpe noko mwasi aza mabe ya mabe azali. Mpe eza na bafemme bazosouffrir na kati ya bandako baza ba innocente. Ana besoin abongisa libala na ye me libala ezosimba te. Nga nayebi na bana oyo bakoma kosenga bamama na bango baboma libala bana mosusu azotuna mama na ye bobala na wapi okutanaka nde wapi mama nazotala bana 5 na oke wapi nakomi na bakoko soki combien bana baosengela mama na bango divorce Po baomona mama alelaka kaka, tokoli kaka na souffrance wana, tokoli kaka papa afingaka yo, tokoli kaka papa anyokolaka yo, donc ata mokolo moko te tomona papa azosekisa yo. Ozala mpenza na esengo ata ke mwasi na vie. Non! Kanga motema na kanga motema bato baosouffrir na kanga motema. Na okanga motema so libala yango eza volonte ya Nzambe parce que nayebi ke Nzambe aosala to nga so na na problème to mobali aza na problème. Yango nalobaka il faut kaka kosambela mpo na koyeba volonte ya Nzambe na kati ya ba mabala yango. Mabala mosusu bato babala mpo na poto, bato mosusu babala mosusu bakuta na circonstance. Bato mosusu baya mabala mpo mobali aza na poto, mais soki otali boye eza mpenza gout na ye, choix na ye te. Hein? Tovandi mpenza totali bien, est-ce que mibali mpenza ba, na esprit ya bien kaka na ndenge toza na vie na biso na poto. Mpo soki natali bien naloba toza na abondance, hein? Tozangi ya kolia te, tozangi ya kokende na hopital te, tozangi ya kolata te, tozangi meme mwa kare te, mais mibali baonyokola basi. Mibali baomona basi eloko pamba. Mibali baofaire souffrir basi, basi ebele. Donc omona ata ye atamboli na mobali ne ata na Tesco, ezalaka te ata na shopping center ya pamba na centre bakendaka te. Mosusu ayebisi nga mama na nga eh voiture ya mobali na nga na bana tokota te bana na nga ba salite baotia voiture nde salite abi mama nakenda koyekola kokumba nasala bakusi lokola mobali aza na voiture te makambo nyonso ka nga moko e mosusu namata na bis e mosusu nazwi taxi me mobali azalaka na voiture mobali fete ye Coin ye, koganga ye, politique ye, comme ye mutu akozala president ya Congo, ba oyo balekaka kuna bayebi musala te, meme kaka famille no ya pamba mwasi no na bana ozokoka ko eduquer bango te, ozokoka kozala responsable na kati ya ndaku no ya mariage te, mais oza koluka okoma responsable na Congo, bosakana pe na Congo yango hein. Tomona ba Congo yango ezala nango kaka poubelle. Lokola oleki olobi Justine Makobo que Dieu vous benisse oleki olobi ogangi ofingi hein Fifi Fatuma de moi Nzambe amona yo oleki ogangi ofingi Congo wana mbala moko ozui pouvoir oleki obandi odirige ebele ya bato na Congo ba teti ya ba congolais Odette Makolo que Dieu vous benisse ebele ya ba teti ba na Congo yo na mapesa to osala sacrifice Po ndaku na yo nanu responsabilite oyo nzambe apesa yo mwasi na yo na bana okoka meme kosombela mwasi no ata fantaisie te basi ebele ya mabala so toyebisi bango mama osali combien de mbula lakisa biso ata ba super ya pamba oyo mobali asombela eza te mais atala biloko ya mobali ye moko Soki asomba biloko na Kinshasa te, ye moko amilatisaka, ye moko alataka bien, donc ye moko car ya bien, ye moko madame eh, monsieur soin. Mais ye mwasi na bana l'etat moto azwaka charge na bango. Batata boyokaka mpe soni heure moko te. Eza shame. Komona basi ya mabala nde bazomilela. Ndeko na nga mona moninga mwasi mosusu akoma kokende mosala. Akenda mosala na te po alingi, aokende mosala po aza na choix te. Vaut mieux nakende nakuta na ba camarades na nga naseki ntango nazonga nalali. Vaut mieux naluka ata nasala mwa mbongo na nga nga mpe namilatisaka ye nazwaka ata nasala ata makambo nakipe famille na nga. Mobali ayedaka ye na eloko te. Mosusu wana mpe nayebisaka mama nde naza boye na libala. Ata mokolo moko te mobali na nga azwa telefone ata akobenga ata mama na nga. Ata na sololi na famille na nga opesa nga ata maman na pesa ye mbote asalaka yango te wana motema mabe ti ata manière oyo tokola nango na Afrique ya komona mpenza ke mobali azo respecte ba bokilo azo respecte famille ya mwasi mibala poto baa nango te. Soki Soki osakani mpe afingi na yo na mama na yo na tata na yo, can you imagine? Mwasi aboteli yo bana, mwasi avandela yo fidèle, mwasi arespectaka yo, momonaka eloko pamba. Soki mpe tobengani bino, boke kosala groupe ya bamibali ya bacélibataire, bobandeli biso baréunion, bobandi kofinga biso, bobandi kosambola biso turo, biso nde tozosala marche. Navandi, natali basi ya poto ndenge bazosouffrir. Omona bato baotelema mingi, toboyi te. Oui, c'est vrai, eza normal. Na beni basi bazoboma, bazoviole. Oyo tozoloba soki violence faite à la femme, mais na poto basi mpe baza koviole bango moralement na mibali. Babenga moralement to mentalement? Moralement, mentalement eza the same thing. Moralement, mentalement. Nazoyebisa bino, basi na poto baosouffrir. Mosusu ayebisinga: "Mama na mobali na nga, sexe eza lokwa viol, viol." Abina nde nazwa kutu bazemi na comprena te, ezaka mpona moto ya mabota. Mobali na nga, sexe mpo na nga ezalaka viol. Mama na nga, donc oyoka mpe osentir mobali no eza te. Soki abandi ofinganga, oboya ti soki yo na noyebi kosala sexe te, mozofinga mobali. Mwasi zoba, mwasi azanga tendresse. Okaresa mwasi te, oyebi opesa mwasi, olobela mwasi mbanga te, oyebi opesa mwasi bisi te, oyebi tendresse te, oyebi koréchauffe même mood ya mwasi te. Onabi même voiture, avant démarrer yango, il faut opelisa nini? Moteur te. Même voiture, il faut avant edécoller. Mwasi ata komotive mwasi na nzoto ya kibomwasi oyebi te, yo kaka viol na viol. Après olobi basi ya bacongolaise bazalaka na tendresse te, basi ya congolais balalaka na lokola bibembe. Nanu yo moko oyebi nanu komotive mwasi te. Zemi ekipaka nango te. Ata na balabala toyoka moto atomoneka liputa, zemi. Baviole, zemi. Mais mwasi no andako, mais na libanda yoka champion ya tendresse eviona matata petit wana mpe adanse eki yuma ya motema mabe. Yango navanda, ntango ozovanda, obima na moto azokosa yo na mwasi na ye na ndako, na baqualité nyonso, na kofinga nyonso azofinga mwasi wana, mais azalaka na mwasi wana. Omoni te kalinga mwasi wana? Po soki aza mobali ya solo, mobali ya solo, mobali ya tembe, kanga biloko, bima, kende. Mponi bakendaka te. Mobali ya solo mpenza oyo alobi ye: "Nalinga esu mwasi wana te, ngai na ye esila." Omo nde toza siko. Yo oza mwasi, okoki na nyonso. Yo oza mwasi akosala ne avenir. Mpo na azwi décision ta kovanda na yo, omoi te akosako des années, des années. Bando fana noka ndenge wana oyo bando osali badépense. Soki oyebi te kutu yo moto osopesaka mbongo koleka me mwasi ya ndako. Na ndako kuna me mbongo abana simba te. Na ndako kuna azalaka ta eloko oloba te, mais azalaka gangisa na libanda. Mpo mibali misusu baza bongo, aza marié mais alataka na basi ya bamakango. Basi ya makango nde basalaka dépense, mais na ndako nde asaka eloko te. Et puis azolia mbongo abana no na mbongo no ya mosala. Siko moto mpenza alingi mpo nazwi décision te, parce que moto alingi moto no mata wo soki azorespecte, ozwa décision. Soki ozomona te 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, 6 ans, 7 ans, yo moto ozosouffrir. E mosusu mpo ozwi bongo ntina mwana likolo nango na nde mama yekola komilinga. Les hommes sont des menteurs, les hommes sont des menteurs. Yo mwasi nde salela common sense, nosalela mayele na yo. Yango moni Nzambe asala bango na zelo. Et puis so otali basi ebele, na remarque basi ebele na poto ba bafemme sage, basi ebele ba mayele, mpo Nzambe asala biso mpo tozala aide mpo na bango. Nzambe ayebi oyo atia kati na biso. Siko biso nde tozomiboma likolo ya poto na mabala ya poto. Baoseka nga mosusu kutu na Facebook. Mobali alinga te, mais moko mobali numéro 0 bamakangu na Facebook. Facebook ezala yo edépendre na motu ndenge azoutilize yango, edépendre mpe na condition nini yo okoteli, na ndenge nini yo okoteli. Lelo tokoma koyebana na Facebook, tozoyekola na Facebook. Facebook aza na kutu biloko ya kolata, perruque.